shima kwa dhambi. O Yesu wankasonga ivuvuke kape. Wanyandi wine ngolo nedusa vinako. Haleluya kwande wawatumwa kwase. Haleluya kumu Yesu. Haleluya kwande. Haleluya kwande wawatumwa kwase. Haleluya kumu Yesu. Haleluya kwande. Mwana mwalimu Santo tukotanga mukanda na biso ya liboso kati na mukanda ya Anzembo tukotanga bongo kati na Psono mukanda ya liboso tukotanga kati na Psono chapitre 19 versets 2 à 8. Tokotanga Psaume, chapitre 19, versets 2 à 8. Soki tozwi kotanga ezali boye. Les cieux racontent la gloire des dieux et l'étendue manifeste l'œuvre. Kotanga mibeko. Mibeko tokotanga yango kati ya mokanda ya misato ya Mose, c'est-à-dire Deutéronome na chapitre 5 kobana na verset 1er ti na 21. Nzela mitano kobanda mokapo ya mitano kobana na nzela liboso ti na tuku mibale na moko. Soki tozwi otangi ezali boye. Les 10 commandements. Moïse convoqua tout Israël et leur dit: écoute, Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui. Apprenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. Tokomi natango tokotanga texte de méditation. Voici arrivé l'heure pendant laquelle nous allons lire le texte de méditation que nous avons choisi pour ce dimanche. Tokotanga nakati ya livre ya Matthieu. Nous lirons dans Matthieu au chapitre 10, versets 16 à 20. Notre texte biblique sera tiré du livre de Matthieu dans le chapitre 10, du 16e verset au 20e. Si nous avons trouvé, nous allons lire ensemble. Bisobonso ndeto kamati mokanda tata nzambe po ete dotanga kati na Matthieu chapitre 10 verset 16 tina 20. Tokotanga na kombo ya tata mwana molimo monsanto. Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme les serpents et simples comme les colombes. Mettez-vous en garde contre les hommes, car ils vous livreront aux tribunaux et ils vous battront des verges dans leur synagogue. Na kombo ya tata mwana molimo monsanto. Yahweh nzambe na ngai papa Simon Kimbango kiangani. Nasili komizo misakati na maboko na yo. Yo silaki kobatela ngai, kobatela pe bandeko bangai.
uta ebandeli ya lisanga na biso na mokolo ya eyenga. Nzambe amawa yo sila kikopona ngai na ntina ete nakoka kotanga liloba na yo mpona kosolola na bandeko. Nazali moko kati na bandeko tata na kosalaka mingi oyo ekokani na bokonzi bwa yo te. Na yango nakoki te kotelema liboso. Kasi Nzambe amawa uta kala ntango nyonso yo kozalaka na likambo ya koloba epai ya bana na yo okosalelanga kaka kati na bato. Yango wana tata libiangami ye epai na ngai kosenga na ngai ezali ete tata yo ozala kati na ngai oloba kati na monoko na ngai mayema kobima epai na ngai ezala oyo ya ngai te kasi ya yo. Posa na ngai ezali ete bayeba koyoka maye kobima na monoko na ngai tata babeta mabaku te. Kasi nde ata moko oyo bango bakoyoka ekoka kososolisa bango po ete bango bayeba ndenge nini esengeli bakoka kotambola po ete na miso na yo bazala bana ya botosi. Ngai moko na mikoki te na mizongisi kati na maboko na yo, nazongisi batata pe bamama kati na esika kati na maboko na yo. Tika ete ebandeli ya liyangani na biso kino suka molimo na yo ekoka kozinga biso ndenge ezali mape bolingo kwa yo na kombo ya tata mwana molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana molimo santo tosili kotanga mikanda na biso oyo tosilaki kobongisa na mokolo ya lelo na ntina ya Mateyi. Kotanga na biso ya liboso tozwaki kati na mokanda ya Psaume na chapitre 19 verset 2 tokendeki ntina 8. Kati na mokanda totangaki soki totangi na banzembo ezali na ntina ete baye oyo tata Nzambe asilaka kopona ya yambo po ete bakoka kozala ndakisa kati na mokili na mobembo monene oyo bango basilaka kosala uta kobima na bango na bowumbu ti kokende na bango na esika oyo tata Nzambe asilaki kobongisa pona kofanda na bango bakutanaki na mikakatano mingi katikati na nzela ya pasi pe ya bisengo. Nde na yango na tango nyonso makambo ezalaki na bango ezala ya esengo ezala ya mawa babandaki komizongisa epai ya tata Nzambe na banzembo. Nde banzembo wana musamisa yango kati na mokanda pona kotia yango esika moko. Na mokolo ya lelo biso tokoyembaka yango lisusu te pamba te makomi oyo ebandaki koakompanye banzembo na tango wana tozali na yango lisusu te. Nde na yango tokotangaka yango ndenge tokotangaka mikanda nyonso. Kati na lingomba tozali pe na baye ya biso banzembo oyo tata Nzambe na tango nyonso akopesaka kati na biso. Tango motungisi ekozalaka na biso, tango esengo ekozalaka na biso, nde tokoyembaka banzembo ndenge touti koyemba sika oyo. Kati na banzembo toyembi toyoki message ebele, message ya mawa toyoki, ba message ya kokumisa pe tata Nzambe toyoki. Oyo biso tosili kotanga na mokolo ya lelo ezali message ya kokumisa tata Nzambe. Nde tokokota na kolimbola yango moke. Nous avons lu au tout début dans le livre de Psaume. Nous savons que le psaume constitue un recueil de chants que le prophète Isaïe a bien voulu mettre ensemble. Ces chants étaient dans l'ancien temps
quand les enfants d'Israël sont sortis de la période d'esclavage en Égypte pour aller vers la terre promise, à travers le long parcours qu'ils ont eu à faire dans le désert, ils ont eu à converser avec Dieu en toutes circonstances. Quand ils étaient dans le malheur, quand ils étaient dans le bonheur. Et dans les chants qu'ils ont eu à entonner en l'honneur des dieux, il y a eu des chants des louanges, comme il y a eu des chants des lamentations selon les circonstances dans lesquelles ils se sont trouvés en ce moment-là. Nous aussi, à notre époque, comme nous l'avons fait tout à l'heure, nous avons entonné des chants. Et parmi ces chants, il y en a eu, à la gloire des dieux, il y a eu aussi des chants pour implorer le pardon des dieux. Cette similitude existe dans la mesure où très longtemps Dieu avait choisi les enfants d'Israël pour être le modèle, pour servir de pont, pour montrer aux yeux du monde comment il fallait se comporter vis-à-vis de Dieu, comment il fallait vivre dans ce monde, comment il fallait diriger ce monde afin que notre vie soit en adéquation avec la volonté de Dieu. Dans les psaumes que nous avons lus, dans ce recueil, il y a 150 psaumes qui sont répartis comme suite. Nous en avons 73 qui ont été écrits ou inspirés par David, 10 par les fils de Corée, 12 par Asaph, 2 par Salomon, 1 par Moïse, 1 par Éman et 1 par Étan. Et en faisant le total de tous ces psaumes, nous atteignons le nombre de 100. Les 50 autres ont été l'œuvre de plusieurs prophètes, autres personnes que nous ne connaissons pas. Et étant donné que David en a écrit la majorité, il avait été normal qu'on lui attribue la paternité des 50 autres, raison pour laquelle les 50 autres dont on ne connaît pas les inspirateurs sont attribués aussi à David. Namaye tosili kotanga kati na banzembo ndenge tolobi totangi texte na psaume tokotanga yango rapidement na lingala totangaki yango na français tokotanga yango rapidement na lingala po ete tokoka lisusu kosimprégner na yango nde tokolimbola. Totangaki na psaume chapitre 19 versets 2 à 8. Likolo emonisaka mikembo ya Nzambe, biloko nyonso oyo engengaka kuna elakisaka misala na ye. Mokolo moko eyebisaka yango na mokolo oyo elandi. Butu moko elakisaka yango na butu oyo elandi. Sango yango elobamaka na maloba te, pe eyokanaka na matoi te, kasi etambolaka bamboka nyonso. Ekendeke ti na suka ya mokili. Kuna Nzambe abongisela mwa esika ya kolala na butu. Mokolo na mokolo yango ebimaka na tongo. Esimbaka nzela na lolendo nyonso lokola elombe, ndenge mobali oyo abali sika abimaka na ndako na ye.
moi yango ekendeke suka ti suka pe eloko moko te ezangaka kozwa yango. Mibeko ya Yawe ezali ya malonga ebongisaka mitema ya bato. Mikano ya Yawe ezali ya solo epesaka mayele na baoyo bazangi yango. Tango totangi na banzembo toutaki koloba te kati na banzembo tozali na bakategori mibale. Banzembo oyo ezali na ntina ya kokumisa monene ya Tata Nzambe, pe banzembo oyo kozalaka na ntina ya kolela epai ya Tata Nzambe na pasi oyo ekotungisaka biso. Oyo tosili kotanga ezali kolakisa biso monene ya Tata Nzambe. Tango natangi nzembo oyo ya solo na lobina sala parallelisme pamba te tango mosusu tokotangaka likambo tozali komona me tozali kososola mozindo na yango te. Bazali kolobela biso likambo ya monene ya Tata Nzambe na kanisi na biso bonso tozali awa soki tobimi libanda totimiso na biso likolo. Image oyo tokomona ezali ndenge moko tokomona ka soki tozali neti na kati ya salle awa soki tolobi tosala comparaison tozali komona mapata na likolo ndenge tozali komona plafond oyo tozali komona toyebi te bato bazwi basali yango kasi même soki bato basali yango tozali mingi na kati yawa ata bapesi biso makoki tokozala capable te tokoka kotia plafond oyo tokozala capable te totia minda oyo. A plus forte raison soki tokei libanda tozali komona likolo ndenge ezali. Imagination na biso ekozalaka wapi pona tomona sorte ya voile oyo ya monene etiami na likolo. Uta mokolo tobotama ti na mokolo ya lelo ekweyaka te. Esimbamela wapi toyebi te. Nani atia yango tomona ye te. Tokomonaka moi likolo, tokomonaka sanza, tokomonaka ba étoile. Nani atia yango likolo? Est-ce que tomona moto moka matana likolo kokende kotia ba étoile? Tomona ye te. Est-ce que tomona moto akende kotia sanza na likolo? Tomona ye te. Est-ce que tomona moto akende kotia moi na likolo? Tomona ye te. Nani tomona asalela moi ndako epai moi ekolalaka na epai moi ekolamukaka pamba te tango tokotelemaka tokomonaka na tongo moi elamuki tomoni yango epai elamuki tomoni ndenge ezali kotambola ti tokomona yango epai ekei kolala. Nani asi amona ndako ya moi? Nani asi amona epai moi elamukaka pe elalaka? Moto moko te. Alors nakibo moto oyo ya biso na busoba oyo ya biso soki tomoni nakanisi yango ekotinda biso toloba te solo soki yango existaka moto oyo asala yango aliki mayele koleka moto nyonso. Moto yango nani? Nde Nzambe. Ye wana nde oyo biso tokolukaka. Ye wana nde oyo tango akotindaka likambo tokoloba tosalela yango. Kati na mokanda oyo totangi ezali kolakisa biso ete biso bonso oyo tozali na kati yawa oyo tondimeli ete Tata Nzambe azalaka toyeba kondima monene ya Tata Nzambe. Parce que ndenge bakomeli biso kati na mokanda ezali na tina te totambola bamboka nyonso
pour n'abokende kolobake nzambe azali. Mais le simple fait, il y a qu'au vivre oyo tozali komona. Sango, to oyo tozali komona, mokili mobimba ezali komona yango. Ezala ba oyo balobaka te bazali na mayele. Ezala ba oyo balobaka te bazali na bango bazoba. Moto moko oyo akoki ko contredire likambo wana azali te. Nde mokanda tosili kotanga ezali pona kolakisa toko kumisa monene ya tata Nzambe. Nde na tango tozali komona likambo wana esengeli epesa yo na ngai bobangi. Toko kakoyeba ete tata Nzambe azali moto tokoki kosakana na ete pamba te oyo ye asali kati na bomoi na biso tozali komona toyebi te quel que soit mayele na biso tozali incapable tokoka kosala yango. Tokomonaka tozali juste na pont ya 1 kilomètre. Ou bien toliki kotia plafond, ou bien dal ya 1 kilomètre. Tokomona bato bakosala ba calcul ya ndenge na ndenge. Na ba oyo batanga. Oyo bakoma ba docteur des docteurs. Bakoloba na yo c'est impossible. C'est impossible. Avoir un pont aussi long, quelle que soit la technologie, c'est impossible. Mais total a oyo Nzambe asali na biso pont na likolo. Ezali à combien de kilomètres? Toko quand même qu'on mesurer yango te. Et pont wana ezali soutenu par quel pilier? Ezali te. Nde mokanda oyo totangi esosolisa yo na ngai elakisa biso ete Nzambe azali monene. Nzambe azali likolo ya nyonso. Je disais qu'à travers le psaume que nous avons lu, si nous sortons de cette salle pour nous positionner dans la cour et que nous regardons en l'air, nous regardons le ciel, nous allons nous apercevoir qu'il y a comme une grande voile que nous appelons nuage. Nous voyons les étoiles, le soleil. Nous voyons le soleil se lever le matin. Nous voyons le soleil aller se coucher le soir. Mais qui a déjà vu la maison du soleil? Qui sait où se lève le soleil? Qui sait où dort, où se couche le soleil? Personne. Quel est l'individu qui a tendu cette toile, cette grande toile que nous voyons au-dessus de nous? Quelle est cette technologie que nous connaissons qui permet aujourd'hui de tendre une si grande toile sans support? Elle n'existe pas. Raison pour laquelle nous disons que seul Dieu est capable d'une telle prouesse. Car nous, en homme humain que nous sommes incapables. Quand il nous arrive de construire des ponts d'une grande longueur, nous voyons même les architectes, les ingénieurs, les plus diplômés se déclarer incapables. Mais Dieu nous a tendu une voile au-dessus de nos têtes, sans pilier, et cette voile n'est jamais tombée. Depuis le jour où nous sommes nés jusqu'à ce jour, cette voile n'est jamais tombée. Elle est soutenue par quoi? Nous ne savons pas. Raison pour laquelle nous disons que ce psaume est un psaume à la gloire de Dieu. Ce psaume nous montre la grandeur de Dieu. Et si nous sommes là, cette preuve, cette seule preuve est suffisante pour nous dire qu'au-dessus de nous, il y a un être qui est très intelligent. Un être dont l'intelligence ne peut être mesurée, parce qu'en tant qu'humains, nous en sommes incapables. Nanzembo, tosilisi toleki, tokoti na mibeko. Na mibeko, totangaki kati na Deutéronome. Deutéronome, ndenge tokolobaka, kozongela mibeko. Tata Nzambe
na bolingo oyo ye akozalaka na mboka te na biso tango ya akeli bato ati biso kati na mokili abandaki kotala etamboli ya moto na moto kasi na kotala na ye na baye oyo bazalaki kotosa ye amonaka parmi bango moko na kombo ya Abraham. Papa Abraham ye azalaki moko oyo na likambo ya tata Nzambe azalaki na botosi makasi. Mibeko ya tata Nzambe ya bandaki kotosa yango makasi au point que mokolo mosusu tata Nzambe abengi ye alobi na ye Abraham mwana na ngai namoni ete solo malako na ngai yo kolandaka yango pe okotosaka yango kasi namoni kati ya mokili baye oyo ngai na kela etamboli na bango ezali lisusu malamu te mabe esili kokota mingi nazali na posa ete nabongisa libota moko po ete libota wana ezala ndakisa kati na mokili mobimba bango bakoka kotambola epai nyonso oyo bapakano bazali baye oyo bayebi kombo na ngai te po ete bakoka kozala ndakisa libota wana posa na ngai ezali ete ekoko bima nde na nsima na yo Nzambe asilaki kopesa promesse epai ya koko Abraham ete yo kobota libota ekozala molai libota wana na kotinda yango esika oyo ngai na kobongisa po ete bango bakende kofanda na kimia bizaleli na bango ezala oyo ngai mpenza Nzambe nalingi efandeli na bango po ete bango bakoka kobongola bayebonso oyo nga natiaki na mokili kasi oyo namoni ete etamboli na bango ezali lisusu ndenge ya kitoko te me na ntango ya kala toyebi ete baye oyo bazalaki kondimela tata Nzambe na ntango nyonso bazalaki na posa ya kosenga botondi epai ya tata Nzambe babandaki kokende kopesa mabonza ndenge biso tokopesaka na mokolo ya lelo te na mosolo bango babandaki kokamata bilei bambuma ya zamba banyama ya kobokola kokende kotumba na ntina ya kopesa makabo epai ya tata Nzambe wana ezalaki mobeko oyo bango babandaki kotambola na yango kasi na mobeko bapesaki bango tata Nzambe alobaka na bango likambo alobi ete na mayemonso kokopesa epai na ngai na banyama esengeli ete biloko nyonso oyo ya kati bolongolaka yango bobwaka oyo ya libanda nde yango na bino bokotumbela ngai kasi esalaka te koko na biso Abraham na ntango ye azali kopesa makabo epai ya tata Nzambe ye azalaki bongo na bobungi pamba te ye azalaki moto ya kotosa koko na biso Abraham ye asalaki likambo te na ndenge ya nko kasi ezalaki na ntina ya kobunga ye akamati biloko alingaki kopesa tata Nzambe abongisi yango alongoli biloko ya kati akaboli yango nyonso bandambo mibale kasi katikati na bilei ye alingaki kopesa epai ya tata Nzambe ndeke azalaki koko na biso atali bongo ndeke eloko ya moke boye yango moko deja na mopende ya ngombe yango ezali moke neti kuti ezali komonana te bongo soki na fongoli yango na longoli oyo ezali na kati kasi kutikala kaka poso ya pamba ya lobi te mpona epesa peut-être moins quantité moke totika soso totika ndeke ndenge ezali biloko ya kati tolongola te ye akendeki kotia yango ndenge wana atumbaki biloko wana mpona kopesa sacrifice epai ya tata Nzambe
kasi kobunga oyo ye abungaki na ntina ete ye ayebaki mobeko ndenge bakolobaka na biso le nom ma vertu en vaut deux. Ye ayebaki mobeko soki peut-être ezalaki na oyo ayebaki mobeko te tango mosusu tata nzambe akokaki kolimbisa tango mosusu kasi ye ayebaki mobeko na kobunga ye asali likambo wana tata nzambe alobi na ye mwana na ngai Abraham promesse napesaki yo lokola nalobaki ekosalema libota na yo ekosala ndakisa kasi yambo bango bakende na esika na bongiselaki bango bakokende na bowumbu nde progéniture oyo nyonso babotamaki na nsima ya koko na biso Abraham libota mobimba oyo tata nzambe asilaki kopona bakendeke bowumbu na mboka ya Israel kobima na bango mpona kokende kokota na mabele oyo tata nzambe asilaka kobongisa nde ye asilaka kopesa bango mobeko oyo touti kotanga mobeko tata nzambe asilaki kopesa bango tango bango bakomi pene ya kokota na mboka oyo ye asilaki kobongisela bango nde ye asilaki kosenga ete rappel ya mobeko ekoka kosalemela bango ndenge mobeko totangaki ndenge etangamaki na ntango wana ndenge pe totangi mobeko wana na mokolo ya lelo na ntina oyo ya biso tokotanga lisusu mibeko yango te toyebi ete mibeko oyo totangaki ezali zomi kasi likambo nini tokolobela na ntina ya mobeko na mokolo ya lelo bana ya Israel na epai oyo bango bakendeki kati na mboka ya Egypte bazwaki makambo mingi ya malamu te oyo ebebisaki kibonzambe na bango kasi mpona bakende kokota na esika ya petwa oyo tata nzambe abongiselaki bango posa ezalaki te apetola bango po ete epai bakokende bakoka kozwa makoki ekoka kofanda na bango na kati na nzoto ndakisa tokozwa tokomonaka kati na ndako mama akolamukaka na tongo to papa bakei na marché bakei kosomba biloko ya kolia posa na bango ezali ete bana epai batikali tango bakouta kelasi baye na midi balia kitoko biloko oyo bango bakolia epesa makasi na nzoto bazala nzoto kolongono tozali kosala sorte ya parallélisme bana ya Israel kobima na bango bazali na mbindo oyo nyonso bango basilaki koyekola na kati ya mboka ya Israel na kati ya mboka ya Egypte pardon pe mabe nyonso oyo bango basili kosala na nzela oyo bango basilaki kosala na mobembo nyonso mpona kokende ti na mboka oyo tata nzambe abongiselaki bango tosali parallélisme na moboti tata to mama oyo bazali na bana bakei kosomba biloko posala bango ezali ete bana na bango bazala nzoto kolongono baboti bakokende kosomba biloko ya kitoko bakoya balambi yango pona bana bazala nzoto makasi bakosala nini bakopesa bana wana bilei kasi yambo bango bapesa bana bilei yambo bana na Israel bakoka kokota na mabele oyo tata nzambe abongiseli bango tata nzambe asenge ete mibeko ekoka kotanga bela bango po ete babongwana po ete bakoka kozala nzoto ya petwa oyo esengeli mpona baye bakoki kokende kofanda kuna
na baboti tokomonaka badisposition nini ekozwama. Moboti alambi biloko ya kitoko, ye alobi po ete bana bakoka kolia kitoko, esengeli ete basani ezala kitoko. Esengeli ete maboko ezala kitoko. Tokomonaka baboti bana bauti kosakana baboya avant balia. Bazali kotuna esko sokoli maboko. Kende kokamata savon, zwa mai ya propre, sokola maboko yaka kofanda. Pamusa na serviette ya bien. Est-ce que basani yo kotila biloko est-ce que ezali propre? Est-ce que balutu yo kolila ezali propre? Ce sont les commandements. Ce sont des obligations. Oyo baboti bazali kotia po ete permettre ete biloko ya kitoko oyo bango basili kobongisa bana tango bali yango ekoka kopesa résultat oyo bango bazali na yango posa. Ndenge moko touti kotanga na mibeko. Mibeko ndenge tokomonaka mosusu alobi na biso ezali code de la route. Mosusu alobi ezali neti nzela ya train. Biso mobeko na maye nyonso oyo tosili kotanga pamba te bakoloba na biso mobeko ya moke ezalaka te ya monene ekozalaka te. Ndenge moko tango balambi biloko ya kitoko, soki yo sokoli maboko te ole biloko wana okolia yango na propriété lisusu oyo babongiselaki yango te. Soki yo sokolaki maboko ole yango na sani ya salite, et on peut ça toujours le même résultat. Au collier ya lisusu na propriété ndenge ezalaki te. Soko le yango na lutu ya salité, la même chose. Tokomona ete pona biloko yo balambi ya kitoko, tokoka kolia pe ekota biso na nzoto na esengo nyonso yo babongiseli biso. Il faut respecter un certain processus. Kosokola maboko, kosokola basali, kozala propre, et ainsi de suite. Ndenge moko na mibeko. Ne yango kati na mateya tokolobaka na lingomba tozali na ba précepte. Tozali na ba interdit. Tozali na mibeko zomi oyo batangeli biso. Mobeko nini esengeli tolongola. Po ete biso tolongwa na désert epai tozalaki tokende kokota na mboka oyo tata Nzambe abongiseli biso mobeko moko te. Ndenge moko soko sokoli maboko te okolia lisusu biloko na ndenge ya propreté. Ndenge moko soko sokoli sanité, ndenge moko soki yo moko ofandi na esika ya propreté, ndenge moko mobeko. Soki tolongoli moko oyo tata Nzambe abongiselaki biso ezali lisusu ya kokoka te. Ndenge tokolobaka koyeba mobeko ezali malamu. Kasi mama ya likambo ezali nde kosalela. Nous avons lu dans les commandements. Dans les commandements de Dieu, nous avons 10 commandements. Au sein de l'Église, il existe des préceptes. Il existe des principes que nous sommes en droit de respecter. Nous avons fait un parallélisme entre des parents qui préparent la nourriture pour leurs enfants et les dispositions que Dieu a mises pour que ceux qui veulent accéder à la terre promise puissent y accéder comme Dieu l'a voulu. Pour cela, les enfants d'Israël se devaient de respecter tous les commandements. Quand nous allons au restaurant, quand nous sommes à la maison, que les parents ont apprêté à manger, pour être sûrs que cette nourriture va être consommée dans de bonnes conditions, nos parents nous exigent de nous laver les mains proprement. Nos parents nous exigent d'avoir des ustensiles de cuisine propres.
nos parents nous exigent de manger dans des endroits propres. Et il nous suffit de négliger l'un de ces principes pour que la nourriture qu'on nous a préparée ne soit plus consommée dans de bonnes conditions. Raison pour laquelle nous disons que de 10 commandements que Dieu nous a donnés, des 12 préceptes que nous disposons de l'Église, les principes inaliénables de l'Église qui sont à notre disposition ne sont pas à négliger. Si nous négligeons un seul commandement, nous sommes en dehors de ce que Dieu nous demande de faire. Raison pour laquelle nous disons que l'essentiel d'un bon enfant de Dieu, ça n'est pas de connaître par cœur les commandements, mais c'est leur application qui est nécessaire. Nous devons apprendre à mettre en application les commandements de Dieu. Et ce n'est que à cette raison-là que nous pouvons être considérés réellement comme des vrais enfants de Dieu. Namobeko toleki tokokende na texte na biso oyo totangi na mokolo ya lelo. Texte oyo totangi soki tolobi tozwa un mot ou même plusieurs mots et qu'on tournait autour il y a terme moko oyo tokobenga témoignage ou bien tokoloba témoin parce que témoin yewana kokendeli kosala témoignage. Donc quel que soit le terme que nous allons utiliser, tokomona ke tozali ko tourner toujours autour il y a terme wana oyo ya témoin to témoignage. Témoignage ya liboso tokopesa tokotanga kati na mokanda ya Tata Nzambe. Témoignage ya ndeko na biso Joseph mwana ya Jacob. Ye azalaka moko kati na bandeko na ye oyo azalaki babokoli bampate. Joseph ye azalaki na don oyo Tata Nzambe apesaki ye ya kolota ndoto ya kointerprete bandoto. Likambo wana kati na biso ekomona na rape epai ya bato ndenge tokofandaka. Joseph na ntina ya kolota bandoto mpe kopesa ba explication epai ya bandeko na ye epai ya baboti na ye epesaki motema likunya. Bandeko ya Joseph bakamataki ye kanda esalaki bango kati na motema babongisi makambo ya ndenge na ndenge ya mabe bakamati ndeko na bango bateki ye bapesi sango epai ya tata na bango ete ndeko na biso akufi. Joseph na koteka ye ye akei ti na bowumbu na kati ya mboka ya Egypte. Kasi lokola Tata Nzambe azalaki na posa ya kosala kati na ye na esika oyo ye azalaki bango bazalaki na makambo ya koluka mingi. Likambo nyonso ekoyela bango bakolinga bayeba euti wapi. Bakokende komona ba magicien ba mage bato oyo basalaka biloko ya kilikili po bapesa bango ba réponse. Kasi eyaki komonana te na makambo mingi oyo ezali kosalema notamment kati na ndako ya mokonzi, ndako ya roi Pharaon.
makambo ebele ezalaki kosalema bazali na posa ya koyeba ntina kasi esalemaki te bayo oyo nyonso mokonzi abandaki kotiela motema biyano babandaki kopesa ebandaki kokokana te. Moko ya bakengeli ya roi ye azalaki mokonzi oyo abandaki kokengela bayebonso oyo bazalaki en détention, notamment Joseph. Ye azalaki mpe na kotungisama bongo mokonzi azali kozwa bamagicien kozwa bato ya ndenge na ndenge po ete bakoka koyebisa ye bandoto oyo tozali kolota me bandoto ntango bango bazali kososola yango ezali kopesa ndenge moko te bongo likambo oyo tokosuka nango wapi nde epai Joseph ayaki kosolola na mokonzi mokengeli ete mokonzi likambo oyo ezali kotungisa bino nga nazali capable na kokopesa bino eyano bareve nyonso oyo ebandaki kosalama epai ya roi Joseph akomaki kopesa interprétation pe roi akomaki komona ete makambo oyo bazali koloba na ye yango wana ezali kosalema. Mokonzi akamataki Joseph ti aye kopesa ye kibokonzi ati ye pembeni na ye. Joseph akomi gouverneur ya monene pe akomi conseiller ya roi. Kasi nyonso wana ebandaki pe kaka kopesa pasi na baye oyo bazali komona ete ye moto azalaki na ye moto pamba ndenge nini akoka kokoma ti na esika oyo ye akomi. Tokei epai ya prophète Daniel. Ye azalaki pe moko ya bayo oyo bandimelaki tata Nzambe kati na mosala na ye. Na bipai oyo ye abandaki kotambola na ntina ya kolobela likambo ya tata Nzambe oyo pe bayinaki bazalaki kasi na kati ya mboka Babylone epai bango bazalaki mokonzi ye alobi ngai nazali na posa ete pembeni na ngai baye oyo bakosalelaka Nzambe oyo bayebi koluka bazala pene na ngai ndenge kaka tomonaki epai ya roi Pharaon nde bato ye atindaki baponela ye kati na ekolo ya bana Israel baye oyo bakokaki kozala pene na ye kati na baye oyo ye atiaki pembeni ye apesaki pe mobeko ete baoyo nga na tsengi bozala na bango pembeni na ngai il faut bopesaka bango biloko ndenge oyo nga na sengi ezali ndenge bakokamata yo kimbangiste balobi ete mpona kosala canard po ezala malamu il faut batia yango vin rouge yo il faut oliaka canard wana oyo basalaka na vin rouge po ete mokonzi na yo azali na posa ozala nzoto makasi. Kasi Daniel ye alobaki ete na mobeko oyo epesami na biso kobanda na bakoko na biso tokoki kolia babiloko wana te biso tokolia apesi oyo ndenge balakisa bango likambo wana ntango emataki epai ya mokonzi epesaki pasi esengaki ete Daniel akoka kokende na prison ekotaki ye na boloko esengaki ete soko okoti na boloko sanction ekozalaka ekangamaki ete Daniel baboma ye kasi ntango bazali kokana ete baboma Daniel mokonzi epai azalaki aloti ndoto alamuki na tongo ndoto ebungi ye na motu
mokonzi alobi me nalotaki ndoto moko vraiment etumisaki ngai mi ndoto yango ezali lisusu nini abengisi bayeya ye oyo bamonaka ete bango bayebi makambo alobi naza likambo eza kotumisa ngai kasi mpona ndima ete solo makambo bokolobaka na ngai boyebi yango boyebisa ngai ndoto oyo ngai nalotaki soki ezali nini bango balobi oh mokonzi iyo moko kolo nzoto oloti ndoto obosani yango biso oyo okopesaka biso ndoto mpo te biso tososola kasi yo obosani ndoto olotaki biso toyebisa yo ndoto oyo yo olotaki oyo ekomi likambo mosusu te mokonzi alobi te bozali kokosa ngai ozolinga nayebisa bino ndoto ngai nalotaki mpo ete bino bokoka kobalola bolobela ngai likambo oyo bino bolingi te ngai na ndima nde bakendeki kozwa Daniel ayaki koyebisa mokonzi tala ndoto yo olotaki mokonzi ya solo ndoto nalotaki penza yango oyo ye akamataki Daniel apesaki ye kibokonzi kasi na ntina ya motema mabe ya baye oyo epai ye abandaki kofanda pamba te bango bandimelaki likambo ya tata nzambe te mobeko moko ezalaki kati na mboka kuna na Babylone ete moto nyonso oyo balingaki komona ntima bolongo na se azali kosambela kombo ya tata nzambe esengeli baboma ye bango bakendeki komona Daniel azali kosambela baye koyebisa mokonzi tala moto oyo yo monaki azali moto malamu makambo kaka oyo yo ozali kopekisa yango wana ye azali kosala tomoni ye atima kolo na se azali kobelela kombo ya nzambe nde bazwaki Daniel baye kokondane ye à mort condamnation à mort roi ye azalaki d'accord te pamba te ayebaki oyo Daniel azali kosala mpona ye kasi baye bazalaki na pembeni balobi mokonzi yo nde otiaki mobeko ye abuki mobeko esengeli ye afuta bakamataka Daniel bakendeki kobwaka ye na libulu ya balion babwaki ye na tongo baye bokende kokomba bolokota mikuwa me mokonzi ntango azali koya motema likolo alala namona ta Daniel amati ntango so na bibende akimi balion ntango mokonzi azali kokoma elongo na baye bazalaki na posa ya komona Daniel akufa bamoni Daniel azali kosakana na balion epesi mokama likambo wana esalaki ete baye nyonso oyo bazalaki na kondima te na bokasi ya tata nzambe bayaki komona ete preuve oyo esalamaki na miso na bango ndenge tolobi témoignage oyo bango bavivre na miso na bango ebongoli bango etindi ete baloba ete solo nzambe oyo Daniel azali kosambela azali nzambe ya solo ndenge moko tokutaki koloba kati na lisolo ya koko na biso Joseph kolala kolamuka nzala esilaki kokota na Egypte pe na bamboka ezali na pembeni kasi mayele oyo tata nzambe apesaki epai ya Joseph nde esalaki ete ye aloba na mokonzi ndenge nini esengeli bakoka kosala po ete balona babomba biloko na ntango miloni ekomi pasi ndenge nini bakokaki kosala po ete bazwa biloko wana basala échange na mbongo ntango biloko ekomi pasi ndenge nini esengelaki bazwa mbongo oyo basali échange bakoka kosomba biloko epai mosusu po ete bakoka kovivre ti na ndenge ye asilaki kosala po ete abengisa libota na ye mobimba pe amibimisa liboso ya bandeko na ye pe baboti na ye ete
oyo nyonso ya mabe bango babongisaka kobanda na bango bandeko tina tata pamba te ntango ye asilaki kotatola bareve na ntango mosusu ayaki mpe koloba ete nazali kolota ete meme bino baboti na ngai bozali kogumbamela ngai epesaka kanda kobanda na bana ntina baboti nde bango banso mposa na bango ezalaka mwana azala lisusu te kasi na makasi ya tata Nzambe eyaki komonana te bokasi ya tata Nzambe nde esilaki kolongisa Joseph ndenge moko epai na biso ndenge papa alobi na biso olobi ya kala olobi mpe ya sika wana ezalaka na ntango ya kala nde tosili kotanga kati na mokanda ya tata Nzambe na ntango tata Nzambe ye asilaki kopesa message pala ya nkolo Yesu ete ntango na yo ya kosala wana mokili ekoki mokumba ya mosala oyo etikali molimo mosantu nde akosala yango papa Simon Kimbangu likambo wana etambolaki epai ya bayebanso baoyo bayebaki ete bokonzi ya tata Nzambe esili kokita kati na loposo loyindo bango décision na bango ezalaki ete bakoka ko exterminer loposo loyindo nyonso nde tomonaki badeportation ndenge esalemaki kasi ndenge touti kotanga na mikanda ntango moyini azali kosala deportation ndenge tomonaki bana ya Israel batamboli bakei na Egypte kotambola na bamboka nyonso kokana ya tata Nzambe ezalaki ete epai nyonso bango bazali kotambola bokasi ya tata Nzambe koka komonana ne témoignage wana ya liboso baboti na biso bankole nde basili ko rendre ce premier témoignage pamba te na epai nyonso oyo bango batambolaki tomonaki ete kombo ya papa Simon Kimbangu etikalaki mpe etombwamaki mpe ezwaki esika kati na mokili ndenge elingaki Nzambe na biso baetondimeli papa Simon Kimbangu toye awa na poto ezali etumba monene ndenge touti kotanga kati na mokanda na biso vous serez livrés parmi des loups bakokamata biso bakotinda biso epai bankoyi bazali oyo bayebi likambo ya tata Nzambe te kasi role na biso ezali nini role na yo na ngai kimbangiste ezali nini ezali ete epai tozali kokende tokoka koporte tokoka komema likolo kombo ya papa Simon Kimbangu tango tozali koyoka message ya papa ya ngenda azali koloba na biso kozala témoin ezali elengi kozala arbitre ezali elengi arbitre rôle na ye ezalaka nini arbitre rôle na ye ezali epai oyo difficulté ekozalaka epai oyo suspicion ezali epai oyo molili ezali epai oyo obscurité ezali ye aya kosanctionner témoignage ya arbitre ne kotinda epai oyo molili ezali clarté ekoka kozala
ndenge moko tokomonaka témoin tango likambo ezali na tribunal tokomonaka moko akei kofunda mosusu ayebe mpona se défendre mais juge ata yoki yo munoko makasi akomi yo obimi mais c'est le juge faut le condamner c'est lui je vous dis la vérité au sauté juge akoloba d'accord nous avons pris note akobengisa moto oyo yo ofundi ayoki yebe kasi suka nango akotuna est-ce qu'il y a eu des témoins soki témoin azali bakobengisa témoin yende akoya kosala déposition nde ntango témoin asali déposition juge akoyeba kokata likambo ngai na yo kimbangiste nous sommes des témoins kimbangiste babengi biso kimbangiste pamba te tozali bana ya papa Simon Kimbangu Kimbangu kombo elakisi oyo akoyaka komema pole esika molili ezali c'est le témoin Kimbangu c'est celui qui vient révéler la vérité où il y a l'obscurité et pas yoyo likambo ebombami tozali na mokili tango na yoki losambo ya mama na biso et arrivaka souvent moto aza koteya alobi vraiment molimo santo aza songi parce que tango toponaka moto akoteya tango mosusu osololi na moto te mais ofandi olobi nabenga ndeko boye tango naza koyoka mama Sele azali kosambela oyo akozala curieux akoka koyoka losambo ya mama Sele makambo nazali koloba je me retrouvais dedans nazomona mama azali koloba ti asilisi nalobi tata nzambe merci nous sommes le pont biso nde tokosala ete bato epai bazali bakoka kotraverse baya korejoindre biso nde tokosala epai oyo molili ezali tokoka koapporter la clarté parce que être témoin c'est celui qui apporte la lumière là où règne l'obscurité. Et Kimbangu veut dire celui qui apporte la lumière là où règne l'obscurité. Donc, tango babengi yo kimbangiste, babengi yo témoin. Nous sommes des témoins. Yamaye oyo batata balobela biso. Yamaye oyo tokoyoka na ba prédication. Namaye oyo bakotindela biso na ba message. Nous avons la responsabilité de transmettre à des générations qui nous suivent, aux gens qui sont ignorants de la doctrine kimbanguiste, de ce que sont les enseignements kimbanguistes. Pambate, neme papa diangenda lobaki, kozala arbitre, eza esengo, Pambate toyoki, katina libondeli ya maman. Mingi oyo bazalaki, soka yoki kimbangiste, soit azali kofinga. Soit ayoki yo kimbangiste, toyoka kaba matei. Ete batandi batu, batie basanga. To batie musique bina oya ko bina te bayebi ka azali kimbangiste sort na bango ezalaki nini bakundi bango vivant ko boma bango mena mokolo alelo tozali komona même ba oyo babandaki kofinga biso bozali ba makako
baoyo babandaki koniokola biso, baoyo babandaki même kolinga kokende ndako ya Nzambe te, lelo ekoma sokozo solola na ye kaka ingeta na nkumbo wa mfumu kimba, kumbo wa mfumu kimba. Epona nini? Pona nini? Est-ce que bango nyonso bamona papa Simon Kimbangu? Non. Basoso bazali kobongwana parce que bazali komona témoignage oyo yo na ngai tozali komema. Kimbangiste tozala ba témoin ya solo. Apportons le bon témoignage. Apportons le bon témoignage. Car c'est ce témoignage oyo tokomema et pas ya baye. Bayebi papa Simon Kimbangu te ne kosuka bango po ete bakoka kobongwana pe bakoka ko rejoindre biso. Na tango wana mokumba oyo epesameli biso tokoyeba ko accomplir yango na kosenga na banzeko ya jeteki mopesa ngai nzembo mwana tolanda nzembo tozala molai te na nsima na yango tokopesa traduction oyo moko na moko tozali na yango. Viongolo, Asiza
Eh, mwana na ngai, mikolo ekomi ya mabe. Lakisa bijaleli ya kitoko, na oyo etali efandeli na yo. Eh, mwana na ngai, mikolo ekomi ya mabe. Lakisa bijaleli ya kitoko, na oyo etali efandeli na yo. Bandimi boyoka, likeseni ezala na baoyo bakosalaka na mobulu. Likeseni ezala na baoyo bakosalaka na mobulu. Mawa, mawa. Pamba te na kati na lingomba. Bokomonisaka ete bokosambelaka. Kasi na bisika na bino bokofandaka. Bokozalaka na bijaleli ya mabe. Nzambe azwi kanda na ntina ya etamboli na bino ya mabe. Mwana na ngai, tuna motema na yo. Soki osalaka mosala ya Nzambe na bolingo, mibeko misala. Soki osalelaka yango ndenge wana, okosepela. Kasi mwana na ngai, tuna motema na yo. Soki osalaka mosala ya Nzambe na lokuta, na mabe, na mobulu, soki bongo ezali komona mpasi ya pamba na lingomba oyo. Le témoin. Le témoin. Soki okoyaka kati na lingomba, na ntina ya kozala un mauvais témoin, pasi ya pamba. C'est du temps perdu. Soki oyaka na lingomba, na ntina ete ozala témoin, oyo akoya ko apporter la lumière là où règne l'obscurité. Na tango anande okosepela. Toyeba ndenge bato lopoto balobaka. Le témoignage ne vaut que quand il apporte la lumière où règne l'obscurité. Le témoignage ne vaut que quand il apporte la lumière où règne l'obscurité. Soki yo zali kati batu na molili, oye komema témoignage na yo, eti na moli susu mobulu. Témoignage wana ezali na yango na ntina te. Soki yo kokende epai molili ezali, esengeli ete témoignage oyo yo kokende komema, ekende kopesa lumière. Le témoin, c'est celui qui apporte la lumière. Kimbango, c'est celui qui apporte la lumière là où il y a l'obscurité. Alors, on a battu ça la philosophie, la syllogisme à Koloba. Donc, Kimbango, aux alliés témoins. Donc, yo mibengi kimbangiste, ngana mibengi kimbangiste, na yebate nazali témoin. Alors, ce qui nazali témoin, que j'apporte le bon témoignage, et pas yo et mon lili ezali, nous en avons fini au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout est bon. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
So